கொங்குலி பந்தா, ஓ கொங்குலி பந்தா, கொங்குலி பந்தா, சிச்சுய பனாமுகா கொங்கோ. Choki azili kanisi ya malamu puna kusepelisa banambuka Kongo Kongo lipanda asili libango Kongo lipanda ninga puna kuyeba historia Kongo landa Kongo. Yeah, yeah! I want to know me,
banda. Mwana komi bonga pamba
mal. Et ça m'a capé bien. Yeah.
étoile. Et bon, on a foule, on a mis mis sur la zone, mais là, on a dit, la bon, la foule a tombé dans la niel. Et bon, on a y peine. La y peine tombe dans la métro bas. La loupe,
mwana beti mama wa kufeli mwana boyoke niye ma mama ya ya bazo kitisa mama liputa na miso abatu mama wa ya boti yo biblia zolo bako mwana bolungu wa mama na yo la kela mi ma siko bilungu wa bongo mwana nini la lungu mwana motema na miniti o na kingasani tozo sambe la neglisi ni Somo na babetisi na milito yo na kingasani eglise nini na milito yo kumi sanzamba Simon Ganda Naboma Naboma Basala ba délivrance bako bakoza le lobo somu la lu bongo na moté motéba la lu bongo na moté motéba la lu bongo na moté motéba na lobe ngomba la combien na lobe ni satu quatre la lu bongo na moté na lobe ngomba la combien Yaya, Bible est sur le banabiso, parmi ma fruit à Saint-Esprit, joie pesanaka, n'est-ce que vous avez toujours ces raisons contribuées à ça? Yaya, on va bien la tonne ou pas? Pendant qu'on a qu'elle n'y bande à tonne. Lalou! Lalou Kimia. Lalou Nanobi Kimia. Pendant qu'on a qu'elle n'y bande à tonne. Awa na tolo zoso kabakota na lobaka boye vima na soko kofima na pasuka soko pasuka pasta sale loko te pasta batengi ile yindi na matonge sambila mba mula kende kobomo na yaka maleme male loko le sa ya mbi yesu na bomo na ye deja kimye ko toko la nime kaka na balo sambo ti ya kobi kobo nime to sa yiba kombo beglisi akangami Nzoka na miniti na kingasani tuzo sambe na neglise jereye. E pa ya pasteur kapuku. Soko lomwe wana oye na eglise le jude pa ya pasteur jereye. Wana na jude kwa dina ote. Oso mwona. Viso tuzo sambe na nzambe. Fiyede sika nyo sube glise se nini. E sali. Tele mabima. Pasta transfer zata. Merci. Yaya, bonzambe ça na makambo ebele. To sape na bana na ngai o ya molimo awa. Pasa awa na zo benga bango Charlotte dance. Yoka. Ngai ndenge za laga o ko ali mama mwinda te. Mana ka te église na ngai na makambo ndenge na bango. O mona équipe o babine na kanzambe na zo benga bango na komo ya Charlotte dance. Bana mauvais souvenir. Alléluia. Amen. Bana mauvais souvenir. Alléluia. On peut nous donner la solution hier. Charlotte dance. Charlotte dance. Ah. Merci na on GB Proka. Et pas sali sibiso. Merci na deuxième édition bande ko nyoso. Nenge boye pour répondre na remixer bino. Zambe apambola bino Charlotte dance. Charlotte dance. Bano bako susa na motema na kokate eglise di corona bino Charlotte dance bazawa Congo li panda oh Congo li panda Azeli kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo lipanda Azeli libango Kongo lipanda Peninga Pona kuyeba historia Kongo Landa Kongo lipanda